bandeko ba mama ba tata na tozali a lelo to sangani pona komba oyo bino mo boye biango pona Congo toko tika te bituma na biso so continue tika bila ko kende tika bila tande ba bana Congo ba tiki mosala lelo na kati ya malili ba lobi kabile fois kende donc tozali déterminé donc toko tika te ye fois tambo Congo zambo ka biso to yebisi bandeko na biso ba kimbu ta banani o bazo temela bana Congo na koloba ke manifeste la te kimbuta okolela kimbuta okolela mkolo mususu ezali kimbuta okolela me basi wana ozoluka wana okonika yango ne bana na yo bakoko na bakofuta ango me so oza muta mayele tika ba peuple congolais ba revendiquer droit na bango parce que fota ki tisekedi tisekedi nda kozana pouvoir bo matabo kita toko tika ya bino tata mukete pour diriger Congo Congo za mboka na biso bino boko tambola to sengi bino to leleli bino mbula na mbula bozo changer te mais kole na biso bino boko regretter finalement boko suka suka boko regretter tango bo libérer Congo Congo za mboka na biso tango tozo pisa biso message wana bozo changer te biso toko longa biso sur la diaspora tozo so mobiliser tozo songa Congo na nko to beta na makofi vis-à-vis to kotela bino bosa muke biso tozai bele Europe mobimba na diaspora Congo yonyo so ko zonga na mboka wana poto bunda bitumba oyo to kotika te wana bokosi to kotika bitumba te to ke na ngoti na suka lelo tozali banda lobi to kozali banda ya chichinde president ko dirije mboka wana